nango perfectionné Risque sonore makambo toboya kilobi et comment autoriser risque comment lisume koma nango perfectionné Risque sonore makambo toboya kilobi et comment autoriser kobangolaka motema ye bato bakoma sekoluka oya lipango yesu yakana yo vrema bato bakoma sekoluka oya lipango yesu yakayaya mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire Risque sonore bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe bisanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke Bonjour, bonsoir, la communauté 3 Exa Production TV. Bonjour, bonsoir, na babone na biso. Bonjour, bonsoir, na yo motuna no s'abonner te me Olanda kabiso. Bokota, bokota. Bo s'abonner, bo partager, bo liker. 3 Exa Production TV lelo. Veuillez visiter quartier 5 Nanjili. Bana quartier 5, manifestez-vous dans les commentaires. Tola Kakape, Toko Kisaka. Kabali Solo, Pesa Sango. Na Moninga, Azali Bosola, Hôtel Arc-en-Ciel. Bana Njili. Njili. Nabino Yangoyo. Njili, quartier 5. Awa, toza na balabala Mayunda. La bala Mayunda Yangoyo. La bala Mayunda Otikakala. Oyebi lisusu ndenge ekoma te Mayunda Yangoyo.
Dans le cadre, qu'est-ce qui s'est fait, qu'est-ce qui est fait, tout le monde peut direction Oyo. Béton et bandit. Voici bâti déjà première couche, babandi déjà deuxième couche, tokozongi lango ciment. Direction ya mitraille yango wana. Bana quartier 5, boza wapi. Quartier 5 na bino. Botika kala. Quartier 5 ya moyo. Kabali solo pesa sango. Na moninga. 3 exemples production TV lelo. Atamboli na quartier na biso na commune na biso oyo balabala ngoma yango oyo boulangerie topesi mbote na communauté 3 exemples production TV Mobimba. Et on veut na bino nyonso. Merci na intérêt particulier bo accord Dakar na ba émission na biso. Lelo toye kotambola na quartier 5. Ah, to donné maître croquet. Terrain ya Sainte-Thérèse yango wana ndenge okomona avancé awa balabala mettre croquet oyo ezokabola quartier 5 na quartier 6 nanga mpona quartier 6 lelo toza mingi quartier 5 prochainement tokoya pe na quartier 6 bokota 5 mabino botika kala 5 yango yo ovanda na quartier 5 okola na quartier 5 3 exemples production TV lelo toye ko lakisa yo quartier 5 otika kala avenue Nguma ngoyo toujours continuer nango topesi mbote na papa na biso Jean-Luc Lukebeladio à partir ya Finlande. Papa Jean-Luc Lukebeladio, merci pour notre soutien. Merci Nandenge Olanda Kabiso. Mbote na papa Ricky Bazika Japana. Na maman Angèle Dondo depuis Londres. Trois exemples production TV, les lots à quartier 5. À Tomani Balabala Nguma. Nguma, yango épée, ebimi, mettre croquet, tozongi nango. Tozongi nango. Nguma, yango Nguma, botika kala. Manifestez-vous dans les commentaires. Kabali solo. Balabala Nguma. Au vendre dans le quartier 5. Au cola dans le quartier 5. Botamment dans le quartier 5 en Moy.
Qu'est-ce qui s'est fait? Qu'est-ce qui est fait? Tomoni direction ya monene ya quartier 5 bazo bétonné yango. Bazo bétonné yango tokozonga tolakisa bino na kare ya qu'est-ce qui s'est fait? Qu'est-ce qui est fait? Bana nguma yango nguma botika kala nguma yango awa en quartier 5. Mbote na papa Gervais Loboya na Royaume-Uni. Mbote na Emile Mweni na Manchester. Mbote na Joachim Elenge. Ils ont avancé. Comment on a chantier yango. Chantier yango awa en quartier 5. Bazo bétonné. Tokozonga. Qu'est-ce qui s'est fait? Qu'est-ce qui est fait? Awa tomoni béton caniveau déjà ok. Tozongi lisusu balabala Mayunda. Deuxième Mayunda. Mbote na maman Coucou Kozaya en France. Mbote na papa na biso Guy Mayala na maman Marie-Louise ma Paris. Mbote na papa Agostino Luvangadio na maman Kati Luvangadio na Paris. Balabala Mayunda yango yo tobandaki na Mayunda oyo pe eza Mayunda. Tozozonga deuxième république kenda libanda ya mboka kala 10 ans 20 ans 30 ans 50 ans. Oyebi lisusu ndenge epa na bino ekoma te komela biso benga biso tokokende kolakisa yo mpe epa na bino. Bana quartier 5 manifestez-vous dans les commentaires. Tozongi deuxième république yango oyo ekendaka ti Kimanteke cimetière. Tokokoma cimetière te lelo totikali kaka na ngambo oyo ya quartier 5. Quartier 5 na bino botika kala quartier 5 yango oyo bokota bo s'abonner, bo partager, bo liker. Toujours avancer, mbote na ma velotete depuis Allemagne. Mbote na ma velotete depuis Allemagne. Njili yango yo njili quartier 5. Bana 5 manifestez-vous. 5 na bino botika kala. Oyebi susu ndenge ekoma te.
kaka na système ya Santutoma na ndenge ya Bukavu na Bukakukwila. Lelo toye ko visiter quartier 5. Partagez le lien kobomba lisolo yo mon côté. 5 na bino ya ngoyo. Mbote na Lalou Maleba, l'artiste ndeko na biso oyo totambolaka na ye na njili. Meilleur vœu. Joyeux anniversaire. Na papa Sano Bakala Jakuba. Akilas. Oekipie na biso ya mokolo na mokolo. Bana njili. Bana quartier 5, manifestez-vous. Bana 5, Kabali Solo. Pesa sango. Na moninga. Toza toujours na Mayunda. Toza Mayunda 1, Mayunda 2. Ah, toza na Mayunda 3. Mayunda botika kala, Mayunda ya moyo. Zongi lisusu. Direction principale. Oyo kendaka tina terrain ya Saint-Thérèse nde bokokomona yango wana beton esi ebandaki. Qu'est-ce qui s'est fait? Qu'est-ce qui est fait? Blaise Koja Kisoka atiki biso pe à son âme. Condoléances à toute la famille. Ah, bandi balabala Kimpoko. Kimpoko ya ngoyo. Ovanda na Kimpoko, okola na Kimpoko, ofutela na Kimpoko, Kimpoko ya ngoyo, Kimpoko botika kala. Oyebi lisusu ndenge ekoma te. Bana Kimpoko, manifestez-vous dans les commentaires. Merci na soutien na bino. Merci na ndenge. Merci na ndenge bolandaka biso. Merci na intérêt bo accordaka aba vlog na biso. Bana Kimpoko boza wapi? Kimpoko ya moyo. Kabali Solo pesa sango na moninga. Moni lupango na bino na moni balabala na bino na 3 Exact Production TV. Awa tozana École Luzolana et Iti Luzolana awa ngoyo bana
quartier 5 bana Kimpoko. Trois Exa Production TV. Lelo toye pour visiter quartier 5 ya Ndili. Avenue Kimpoko yango yo. Ndenge tolakisa bino la fois passée, être croqué. Pendant qui colonne a déjà pelouse yango on a pe eboti. La carte ya qu'est-ce qui se fait, qu'est-ce qui est fait. Tokozonga prochainement. Toya ko visiter yango lisusu. Bana quartier 5 Bozara, puis bana quartier 5 manifestez-vous dans les commentaires. Manifestez-vous dans les commentaires. Bala mettre croqué. Yango yo. Quartier 5 Botika Kala. Oyebi lisusu ndenge ekomate 5 na bino yango oyo elo toye kovisite quartier 5. Merci babone na biso nyonso. Merci na yo motu nano osabone te, tosengi na yo mpe osabone. Centre hospitalier Saint-Michel yango yo. S'abonner, activer cloche ya notification pour ozangaka ba émission na biso te. Bana Kimpoko yango yo. Kimpoko Botika Kala. Kimpoko Botika Kala. Oyebi susu ndenge ekomati Kimpoko yango yo. Kabali solo, partager lien. Mbote pe meilleur vœu na papa Gai Kalamabi Aboma Soda na mama Bijou Mabuta na Irlande. Mbote na babone na biso nyonso Olanda kabiso osepelaka na mosala tosalelaka bino. On a besoin de soutenir biso. Benga biso, komela biso. Numéro yango wana eza affiché. Soutien na yo ekozala bienvenue. Bala Kimpoko yango yo toujours avancé nango. Kimpoko Botika Kala. À la parole. Hypocrisie.
kamwe mingi lolenga bandimia lelo balingi lisumu koleka biloko akolia bana njili bana quartier 5 bokota bo s'abonner bo partager bo liker quartier 5 na bino botika kala quartier 5 yango oyo awa tokoti balabala kinzonzi balabala kinzonzi yango oyo awa na quartier 5 ovanda na kinzonzi kola na kinzonzi yango oyo kinzonzi otika kala kinzonzi otika kala kinzonzi yango oyo masula kobangolaka motema ye yesu yakana yo vrema koluka lipangoli tozongi deuxième république deuxième république yango oyo à gauche na biso école ya armée du salut otanga na armée du salut yango wana na ngambo na biso complexe scolaire Kumba Njilu manifestez-vous dans les commentaires bana quartier 5 bokota bo s'abonner bo partager bo liker bana balabala kinzonzi soki ocontinue ok s'intéresse dokolo awa tozwi direction ya wenza 5 direction ya wenza 5 yango oyo awa tomoni déjà caniveau etikali ba retouche ya suka a finition caniveau ya monene esalemi awa à gauche tout comme à droite bana njili oyo toza na direction ya 5
yango oyo oti nano tovisite kinzonzi na bino. Bana kinzonzi yango oyo. Kinzonzi botika kala. Kinzonzi yango oyo. Bandilos na bandilois bana chango. 3 exemples production TV lelo toza na mboka na bino. Oye ko visiter quartier 5. Quartier 5 botika kala quartier 5 yango yo. Kinzonzi botika kala kinzonzi yango yo. Kabali solo pesa sango na moninga. Namoni lupango na biso, namoni balabala na biso. À 3 exemples production TV. Kaka ndenge tomesana kolobango. Tomipesa mosala ya kolakisa bino. Ba quartier na bino, ba balabala na bino. Botika kala. Yo pe olandaka biso. Oza na besoin to visiter quartier na bino, balabala na bino, benga biso. Omela biso tokokende. Yo pe omona epa na bino. Tozo avancer. Bana njili. Makambo toboya kilobi. Lisume koma nango perfectionné. Makambo toboya kilobi. Ekomi autorisé. Masula kobangola kamotema ye. Merci na maman Jolie Ngumbo. Depuis Paris. Merci na papa Seba Bandona depuis Danemark. Merci na papa Jean-Luc Luke Bellagio depuis Finlande. Toujours continuer na Kinzonzi. Toujours en direction ya 5. Bananjili. Manifestez-vous dans les commentaires. Kinzonzi botika kala. Kinzonzi ya ngoyo.
maître Coco clé wana na njili osalisa clé awa epai na maître Coco. Maître Coco bisika banda kosalela mosala yango wana. Bana njili boza wapi? Venez dans les commentaires oya kobetela biso masolo ya njili. Kenda libanda ya mboka 10 ans, 20 ans, 30 ans, 50 ans. Oyebi lisusu ndenge quartier 5 ekoma te, njili ekoma te. Quartier 5 yango oyo na gauche na biso wenzi ya 5 wenzi ya 5 ezalaka awa na gauche na biso. Tokozonga na direction mosusu wana oya kolakisa bino tozo avancer. Qu'est-ce qui s'est fait? Qu'est-ce qui est fait? Tomoni awa caniveau déjà construit. Etikali remplissage. Awa remplissage na mabanga batie déjà terre jaune. Avenue Mayumbe batie déjà terre jaune. Caniveau déjà construit. Ndembo komona yango elle nyonso mibale à gauche tout comme à droite. Basi babandaki déjà sala ya bétonnage na grande direction oyo ezolonga terrain ya Sainte-Thérèse ezozonga boye. Bana njili, manifestez-vous dans les commentaires. Njili na bino botika kala njili yango. Soko banko ye tozongela nzakomba retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole. Tout dit bote mon massé eveke moko na lobi tozonga na liloba. Ana quartier 5 avenue Bombala yango yo Bombala nde okokomona Bombala ekota kota tokozonga
toza kolakisa bino bantre ya bombala toza avance nano moto obima maître à croquer bombala na bino botika kala bombala yango oyo omoni lopango na bino omoni bisika ofutela manifeste-toi dans les commentaires betela biso lisolo centre médical d'Iyasilwa centre médical d'Iyasilwa yango bokota bosabone bopartage bolike Auberge la bénédiction. Bana quartier 5 boza wapi 3 exemples production TV lelo na mboka na bino. Merci na papa Freddy Kalidia en Allemagne, le capitaine de l'équipe, pour le soutien. Merci na papa Paul Mafuta na Hollande pour le soutien. Njili na bino botika kala. Njili yango yo. Bana njili, manifestez-vous. Awa toza na nsima ya bondeko awa toujours Kimpoko bana Kimpoko boza wapi ovana na Kimpoko ovana na Bambala ovana na Mayunda. C'est le 3 exemples production TV toza na mboka na bino akapo tolakisa yo quartier na yo otika kala oyebi lisusu ndenge ekoma te village Bondeko yango oyo village Bondeko mama Mobutu oyo ya bandikape kole ya bandikape ya mwana ya baso ya bababa ya mwana awa na quartier 5 bana quartier 5 boza wapi awa tozongi maître croquet. Merci na bino nyonso merci na ndenge olandaka biso 3 exemples production TV chaîne na bino ya découverte oza na besoin to visiter concession na yo to visiter chantier na yo to visiter terrain na yo benga biso komela biso tokokende yo mpe omona epa na yo. Retournons à la parole. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso
biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie tala biso bato tokoyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie totika hipokrisie bato ya mokili balobi balingi nzambe bato ya mokili balobi balingi nzambe te balingi biloko na ye nzambe alola koma kolela obomba lisolo yo moko te kaba lisolo partage lien pesa sango na moninga 3 exemples production tv lelo aye kovisite quartier na biso tolakaka mpe tokokisaka yango tolaki bana ya quartier 6 plus prochainement awa toza na balabala menkao yango oyo menkao botika kala tozongi na direction ya monene oyo ezongaka wenze ya 6 yango oyo direction ya monene ndenge okokomona chantier bazo betone yango direction ya monene oyo bana quartier 5 bokota 5 botika kala 5 yango oyo tozo avancer totiki menkao tokoti na balabala oyo elandi menkao olandaka biso osepelaka na mosala tosalaka me nano osabone te tosengi na yo mpe osabone oactive cloche ya notification mpo ozangaka bavideo na biso te ozalaka na lopango ozalaka na concession ozalaka na ferme côté ya Ngombiville na Rocade oza na besoin omona yango benga biso komela biso lobi tokozala na Ngombi tokozala na Ngombiville tozo avancer na menkao 2 yango oyo bali solo pesa sango na moninga partage lien bana Ngombiville mopanzi ya Lutendele CP ya Moshi
3 Exa Production TV. Lobby tokozala na mboka na bino. Yo pe oza na concession, oza na terrain. Lingi to visiter yango, komela biso, benga biso. Toko kende. Merci na bana quartier 5 nyonso. 5 na bino botika kala. 5 yango yo menkao. Toujours avancer na menkao. Bien beaucoup komona. Moni le pas on a bino. Moni et pas le footer là. Manifeste-toi dans les commentaires. Et moi gentil. On a moussala, toujours sala. Ah ouais. Bien beaucoup komona moi. Comme na wenze ya mabaya. Awana quartier 5. Menka obotika kala. Masula kobangolaka motema ye. Mosali na nzambe tango zwaki mbila osalaki kosala na bazele nyonso ye kasi tango kaka elevation ye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe bisanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi komi opesa moto bisango ifo bapesa yo mobu tokomisi beklesi lokola bandeprise privio ya biso Bombala botika kala. Bombala yango yo. Ovana na bombala, futela na bombala, okola na bombala, bombala yango yo. Kebo kotobola.
Yako maneka pongu. Bana njili boza wapi? Tozokota sikoyo na ngambo ya wenze. Kende ko visiter wenze ya 5. Awa toza na letrai baportail baporte awa na ngambo ya wenze ya 5. Manifestez-vous dans les commentaires bana njili na bino yango oyo. Wenze ya quartier 5 yango oyo eza quartier 5 oyo ekenda sango yango kokomona eza plus aéré par rapport à wenze 6. Wenze ya 5 yango oyo. Soko banko ye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole toudi bote mumase eveke moko na lobi tozonga na liloba. Des écritures avec le pasteur Godin. Toujours avancé un vlog na biso ya mokolo lelo. Bali solo pesa sango. Trois exemples production TV lelo na mboka na biso na quartier na biso na commune na biso ya Njili. Ana Njili, manifestez-vous dans les commentaires. Awa toza na avenue du marché. Avenue du marché yango oyo
na nsima ya bandako oyo nde wenze ya 5. Kabali solo bana njili na bino otika kala boyebi lisusu ndenge njili ekoma te. 3 Exa Production TV lelo oye kotambola na njili ya bana njili ya balalu maleba. Merci na bino nyonso balandi na biso. Olandaka biso osepelaka na mosala tosalelaka bino. Oza na besoin o soutenir biso. Numéro na biso yango wana eza affiché. Benga biso, komela biso. Soutien na yo ekozala bienvenu. Bana quartier 5. Ozo continuer na quartier 5 na bino. Quartier 5 ya Mboyo. Topesi merci na mavelouté depuis Allemagne. Topesi merci na Emile Moigny na Manchester. Merci na papa na biso Gervais Luboya. Papa Gervais Luboya na Royaume-Uni. Papa Frédéric Kalidia en Allemagne. Papa Paul Mafuta en Hollande. Maman Jolie Ngumbu. Bana njili. Tozo avancé na vlog na biso. Na mokolo lelo. Kaka. Oto lakisa bino njili na bino kotika kala. Ekoma ndenge nini oyo moko ya bantre ya wenze. Yo pe oza mwana njili omoni lupango na bino te komela biso benga biso tokokende kolakisa yo pe efa na bino. Lelo oyo eza première partie à quartier 5. Première partie à quartier 5. Tokozonga prochainement. Po toya kolakisa bino bala mosusu ya 5. Oyo tolakisi bino na numéro ya lelo te. Mais avant de conclure, l'émission na biso tozo avancer nanu. Tozo avancer awa na quartier 5. Kabali solo pesa sango. Partagez lien. 3 Exa Production TV, chaîne ya découverte. Oyo tomesana kolakisa bino Kinshasa na bino kotika kala. Kinshasa na bino kotika kala. Awa balabala Lukai. 28e communauté EC, église chrétienne.
awa na lokaya tozo avance quartier 5 ya Ngoyo. Quartier 5 Botikakala. Merci Nabana Njili. Merci Nandenge bolandaka biso. Nandenge bo partageaka. Nandenge bo sabonaka. 3 hectares production TV yango yo balabala lukaya ya ngoyo lukaya botika direction ya monene oyo bazobetone yango yo tokozonga toya kolakisa bino de bout en bout bakomi na niveau nini bana njili na bino njili bo tikakala njili yango quartier 5 ovanda na quartier 5 okola na quartier 5 botama na quartier 5 yango oyo oyo toza na bonoko yango oyo sagesse avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goût à la cima. Yesoyo, Yesuzonganayo. ovana na balabala ya kibonoko ofutela na kibonoko yango oyo kibonoko otikakala oyebi lisusu ndenge ekoma te lelo 3 hectares production TV toye kolakisa yo kibonoko otikakala. Merci na ndenge bolandaka biso na ndenge bobanda kolanda biso émission na biso ya mokolo lelo ekomi na suka oyo eza première partie tokozonga prochainement pour la deuxième partie. Omoni bisika tosukeli na kibonoko awa tobimi maître croquet yango oyo ndenge toyebisaki bino la fois passée bazolona déjà pelouse
bazolona pelouse mpona embellissement ya balabala. Maître Croquet, merci pour l'intérêt pour accordaka na ba vidéo na biso. Tozongi tokende kolakisa bino misala ya bétonnage ya direction monene oyo ezosalema. Ndenge tomesana kosalela bino ba constat à cadre ya qu'est-ce qui s'est fait, qu'est-ce qui est fait. Tolobi mokolo ya lobi tokozala mopanzi ya Lutendele na Ngombi oyo tokokende kovisite. Oza na concession kuna, oza na besoin omona yango, benga biso komela biso tokokende yo mpe omona lupango na yo, terrain na yo, école na yo. Bana Lukaya bazolela mama Elisabeth Mavungo Nzuzi. Adieu maman Elisabeth. Balabala Lukaya yango awa toza na quartier 5, tozokende petit à petit vers la fin ya émission na biso. Prochainement tokoya na cadre ya deuxième partie. Yo mpe oza mwana quartier 5 omoni epai na bino te komela biso, benga biso tokozonga oya kolakisa yo mpe epai na bino. Bokota partagez le lien, pesa sango. Toza na direction ya monene oyo ekendaka vers wenze ya 6. Soki okei na gauche na biso ozongi wenze ya 6. Soki okei na droite na biso okei wenze ya 5. Okei wenze ya 5 ndenge bokokomona bazo moderniser yango pe bazo bétonner yango. Qu'est-ce qui s'est fait, qu'est-ce qui est fait? Kotoyo voici batimoli mais eloko na esalemi te, mais na direction oyo ezobima Sainte-Thérèse na ezobima Armée du Salut, caniveau déjà construit. Denge boko komona yango caniveau yango construit. Etikali kaka misala ya finition. Denge bachaka crépissage. Etikali misala ya finition. Awa caniveau yango caniveau construit à gauche tout comme à droite. Etikali kaka
finition kabali solo pesa sango na moninga 3 Exa Production TV lelo aye ko visiter quartier 5 na biso. Bana quartier 5 manifestez-vous 5 na bino 5 ya ba papa commanda pe à son âme yango bokota bo s'abonner, bo partager, bo liker. Moni ba ouvrier bango yo bazui répondre na bango awa direction oyo ezobima deuxième république Wenza 5 yango wana oyo tozokende tout droit vers terrain ya Sainte-Thérèse bana quartier 5 baleli maman Béatrice Koussou. Maman Béatrice à Tikibiso. Awa bana 5 bazolela. Nos condoléances à toute la famille. Qu'est-ce qui s'est fait? Qu'est-ce qui est fait? 3 Exa Production TV. Et les locaux végétés, quartier 5. Champion Bois en France. Meilleur vœu. Meilleur vœu, meilleur vœu. Mpombato de Toki. Thierry Chako Omokoko, meilleur vœu. Toujours avancé. Bana 5, manifestez-vous. Tolakaka pe Tokokisaka. Tolakaki bino ke Toko. Salela bino émission à quartier 5. Chose promise, chose faite. Tengue beaucoup comme on a awa toza na 5. Na bino botika kala 5 yango. Qu'est-ce qui s'est fait? Qu'est-ce qui est fait? Quartier 5, yango tomoni caniveau. Esili etikali kaka finition. Awa. Moni terre jaune déjà jeté. Etikali va stabiliser yango. Et va kocha. Moni système ya koto eza kaka.
remplissage à terre jaune. Après, bâtir première couche à béton. Avec la deuxième couche à béton. Dengue basi babandi ngamboyo. Merci Nabino Nyonso. Parce que bon, landaki biso otali biso sepeli na émission ya lelo. Pesa merci na communauté 3 Exa Production TV Mobimba. Bango nde ba permettre biso na soutien na bango toyeba ko ya lelo kolakisa bino quartier 5 na Njili na cadre ya qu'est-ce qui se fait, qu'est-ce qui est fait. On est déjà ngamboyo béton et bandit, on est bordure, on est béton. Ah oh. Ici est Côti. Énergie. Kaka na système ya Santo Toma na ndenge ya bukamu na buka kokila kabali solo kobomba ngoyo moko te panza sango amoni avancement ya misala na quartier 5. Na droite, na biso complexe scolaire Doumi 2. Après na complexe scolaire Nzemale. Bana 5. Omoni. Oyo esalemi awa tozobima déjà mitraille awa na avenue Nguma numéro 1. Nguma numéro 1. Bana Njili. Bana quartier 5. Nde bako préciser biso. Qu'est-ce qui se fait? Qu'est-ce qui est fait? Awana avenue ya mitraille. Bomoni caniveau esalemi el moko. Et que c'est déversé dans le niveau ya mettre croquet na gauche na biso terrain à Sainte-Thérèse. Merci parce que bozalaki ebele ya kolanda biso mokolo ya lelo. Merci Nabana quartier 5 nyonso oyo eza première partie ya quartier 5. Prochainement tokozala na ngambo ya Lukaya, ngambo ya Kibonoko na cadre ya deuxième partie ya émission Mabiso sur le quartier 5. Avant toyeba kokende quartier 6.
olandaka biso osepelaka na mosala tosalaka. On a besoin de soutenir biso, benga biso. Comme la biso numéro yango wana eza affiché. Kobomba biso de mon côté, partager le lien. Et ça sango na moninga na moni quartier na bino na 3 Exa Production TV. mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission. Bonne année ababone na biso, bonne année na yo mutu nanu osabone te. Émission na biso esukeli awa na Sainte-Thérèse, bien beaucoup comme na ambiance à Sainte-Thérèse. Soki Yesu azongi te kutani mbala nsima na video mosusu.